dans télévision, j'ai un Oyoyo qui connaît naio, Kimisa, le lolo tatouage, Oyébati, des fois mon des fois M susu y'a sirène en zone ton naio, le lolo au moment d'attendre auberta tatouage, je vois le Camboïte, mais comment on l'aura mari de nuit, nakata butu, donc donc bas si ba ta bas la butu, bas comment on va être menacé yo, auberta tatouage, mon copo Oyébati, bas ça butu, bas comment on va être menacé yo, au moment d'attendre, M susu donc viens na comment combattre, viens na comment vivre mon copo habituellement, donc c'est possible d'enzan ma délivré yo. stabilité ya vie to kobala eza eloko o eza cachet ebomamipas nzambe mariage eza eloko moko boye nzambe abongisela deja biso zala ndenge ozali zala ndenge nzambe akela yo kogorge nzambe te mpo ovimbisa basin na yo bato ebele bozovimbisa babasin baconséquence nango ezani bendeme das lesener ozo détruit nzoto na yo yango ozomona bamalade ekomi pamba pamba na banzoto ya bato don bato o bozobeta batonga mpo na kokanga mabota bozosala peche bendeme tika nzambe tika si nzambe ye moko no na moma oyo soki jaminopose ekomi ya kobota lisusu te koke wana mpo na glorey nzambe mai soki nzambe azopeso bana atobotit loba nzambe merci bana baza lipamboli papa shiki ndenge ozana papa shiozna mama ozana bana na yo papa shiki bananana no, baza lipamboli jamais para kokoombatre mwana na ye motutu oyo abeti dej tonga abotate onaabom d bana n aboi parcee tango leobetiya iane na taoshna mibal oobimalamiba êtrenamaligapesaismapasa ndeeo tobegaoyopapa mapasa sikoo yo sikoyo okangi mapasa na yo mpo na tongaoaebelebootalamissioo de partou napesi bino bobo mbala nyonso ya shebi tv omalamu na miso na binopnseesd

apôtre à Komolo, la pression bôte et amis. Merci à Jonathan Mukadi pour la réalisation qui est Merci à Lydie Moukadi, ma femme, ainsi à mes enfants. Merci à tout le monde qui aime bien cette émission Boussole euh, à Congo sur votre chaîne Chez Bissot Télévision. la deuxième partie. Il y a révélation, Oyeotobandaki, Oyeotolubelaki,

voilà boza la bolanda ibandelitisu ka emission boza la mutema ya kokita na zaribongo nga moto na akoko se représentait les susus boye ba malamu mingi moto na nsambe na peshombote mbote papa chek sangonine kitoko papa chek voilà to kababison na prière yambo to banda emission alelo père éternel Dieu tout puissant le dieu des esprits des prophètes seigneur aux ansambe na bomoi Natiki moma ona maboko nayo, protége biso émission oyo na de près de loin, batela aussi peuple de Dieu et tous serviteurs de Dieu servantes de Dieu azolanda biso, batela bango, sunga bango émission oyo Seigneur et sauver mili mabato, batu babika ba la sauver pour na yo dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth que j'ai ainsi prié, je dis amen. Amen.

akati ya bomoi na motu biemedalsener mutu soki akomi na dimansio ya kokende ko designer nzoto na ye ezalaka esprit démoniaqe oyo epusaka motu wana ake kobeta parseque sa bato misus bazobeta tatuage inconsciemmat papa shik okomona motu abotami ayebaki via tatuage te amoni money ne comment que beta qui mm. tatouage n'appartient timanzoto naï, ou bien beta qui tatouage na l'oboko. Par rapport on a monnaie na qui dessin on est sali, il est pas sépeli. Al obido nga pe fonabeta. Don muto bongo esprit ya tatou. Don ekoyako détruit vie na yo. Tang obeti dessin en tatouage et chaque dessin est à la cas significatif et symbolique. Par rapport ya dessin, muto a jo mm -hmm. dessiné loko la sirène.

mutabeti tatouage a dessiné des semoko de ya lion donc aux incarner animal na katanzoto dans yo donc les ce que bande ko besoin ta tatouage mututoba ta dessiner tout na zoto na yo yebaka atobeti dessiner na ozona kindoki te opene na kisite mais yebaka esprit ya dessin voilà et qu'on incarné na zoto na yo donc aux yeux sikoyo o meti nyama na abanisko

soki aluki délivrance nzambe aodélivre ye ozomona e eza na bato ebele babenga biso papa a nabetaka tatuage nayebaka te eza basala nzambe ebele leloba aza na batatuage ya ba banzoto babetaka yango avant

tozolobela ba effet spirituel soki motu abeta tatuyage asala descein na nzoto na ye ke aleka na délivrance te ayebi keno a elogo nabe ta na nzoto na nge eza mabe aleka na délivrance te saque esprit wana eza kaka kati na dedans

bato ebele vi na bango eza kombati détruit parce que baza faible spirituellement don seke diable asoza possessio na bavi ya bato ebele mai ngai nayebi eza na possession oyo eleki baposession to ezalaka possession ya yesus masiya jésuschrist de nazaret motu ya bongo aoleka na délivrance kala ndenge olobi bamama na bisoabeta batatuyage kala so totali na lelo kala ezalaki trop bokoko

koloba te keno nzambe aza blan nzambe aza mutu mwindo seke moko tan tatanga bib elobi keno dieu créa lhomme àson image comprendre directemet keno naza image ya nzambe bamama oyo babeta batatuage kala wana ba, to bapapa kala bayebaka nzambe na profonder te lelo toyebi nzambe na profundɛr kala tozalaki kobondela to kosambela na banzambe moko boye tokoloba banzambe abikieko

toyei na framaonnerie okay, ndeti ience al okay, bato abuda haqe ience eza na badesin na bango oaaloaanolooao faaonerie oyo eza logo ya bato ya éliai ezlo na bango mm. siko ba ba na, ba ba mm. ba ba na, na kati ya bato wana okomona bat baza baea sie na kati yasaaetaa baesin oooaobetaesi awa natoo nay na kati yanztoonaat

nzambe asali yo koluka te ozwa elongi ya mutuamazadeelongina zoto eza na sansi te ntan da tmona toyebaki eza yo toyebakieza papa chik sikotianiniokodeine soelongi na nzoto na yoomoto oyo deja asabeti desen na maboko asala nini aza kaka moto akokeli felo to moto aomona bokonzi ya likolo te asala niniaomona boonzisoki akokeli felo te

donc, mon toi a bête a déjà tatouage. Le l'ont en l'Obezali, c'est possible. Nous allons délivrer. Obi manakati ya Nous allons b abi misa. Le l'ont a bête tatouage. Oe mm. bâter. Mm. Dessements mm. roboué. Des fois, M sous sous y a sirène enzo tonaya. Le l'ont tatouage juana.

Kissia babuda. Oh banini maikari okota wapi patience bah, ocult. Bien-aimé dans le Seigneur, Isaaka en a puissance monko onana yebi au-dessus de tous les noms, c'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. C'est possible et toi prier pour en moutou mouta à la délivrer. Même ici au Benginaté, Lucas Basala ensemble na pays n'sont tous aux allés. Ba bonde la peau na yo aux canaux de délivrance aux à la libre. vwala voilà. moto na nzambe nabandi koteya tatouage tomekeyo mpe kotika yango tokobasikoyo na basi oyo nayebi te basi oyo, oyo balinga bazala kitoko omona mwasi mosusu ayei na zolo bull aki abendi zolo ekómi songe omona mwasi mosusu aki avimbisi tolo azali na tolo muke basali tolo ekomi ya monene mwasi mosusu omona avimbisi nsima eseke basiya lolenge wana bakomona mpe bokonzi ya likoló moto nyonso tu oyo azosala makambole contrare na oyo nzambe alobi eza deja peche avant o répondre na motuna est ceque moto akomona bokonzi ya likoló mpo na nzoto oyo tobalobakaki kotikala naeza nango nzoto mei molimo nde yango nde kokende epai ya nzambe boniboni ata moto azwi nzoto naye abebisi raport eza nini ke

kovimbisa se naye don ndetia libele bza mponateme na lingala e, mutu ake kovimbisa zolo mm. part mm. zto asali eloko moko boye biemdaln nyonso wana ozoluka o zambcorge nzambe e papa chik mutu oyo adétruit cor na ye bimelobi boyebi tee zoto na bino ezalimpeoyamoimomoan e zobzampeomolimo moautyoolotpeoamomo Il Yeba si que sort ne eza lama bi, vinai eza détruit. Bien si, zotez enveloppe, t'okoufabi surtout, mais eza molimo, eza tiens peur la mono mo santu. Dieu créa l'homme à son image, c'était l'esprit de Dieu. Zama a zui a participé manaka tant zote amoutou. Don souffle oh souffle qu'on est dans -ce mm -hmm. esprit. C'est que esprit ensemble quatre nabi sou. Lorsqu'un monte comme il faut détruire zote oh, directement automatiquement oso combatre aussi esprit ensemble. C'est que tant gouyo okoufà. yebakeno oza na place moko oyo ebongisami ebongi mpo na yo da place yo ebongisami ebongi mpo na yo eza place oyo nambe abongiselaki yo te pacei yo osalaki makambo le ontr na oyo abe alobelaki yo osali makambo le ontr na oyo nzambe aprometaki yo o moto abongo soki akufi aleki na delivrance te vi na ye eza vi moko eke place akei akei na lie de tourmat ozomona don molimo na ye batebele lolo nalobaka papa, papa shik batebele bazokufa bakokoma baesclave dn omona mutu akufi bobule mutu ndeko na biso akufi

osomola otali mwasi bobi ah, mwasang biza elongi mabe mai aotambola nae tmbola na baiture baurazanabongo oe tende mtu epesakmuialtendem epesaka mutu libala liba stabilité ya vi to kobala elokoo eza cachet ebomampa zambe maiae eza eloko mokoboye nzambe abongisela dea biso zala wow. ndenge ozali zala ndengezambe akelayo koorge zambe te mpo ovimbisabs na yo bato ebeleoa

parceqe bino nde mutu bosala biso mpo tozala boye yango ozomona mama sok aboti mwana ata swani na papa oyoka mama ayaba kaka keno eloko evandisaanga na libala oyo eza kaka mpo na bana parceke mama awa na motema moko nayebaka te sekret nini oyo nzambe atia na motema ya mama ro, mbata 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 mama asiportaka mm. mama asiportaka basharge don meme si papa asali mabe mama aloba te bana yango bamama torespectaka bino bandeko abasi oyo bozotia bichacha bozovimbisa babasin bozovimbisa baparti baba nzoto basalaki basalai zo, zolo n eza mokuse okei pa badocter baba babandi kobenda zolo na yo bakomisango milai ekoma lokola ya barandais ozomona d yo lobi nyo nga alulaka barais zagmaloklya banas oznanga ekoma lokola yaproete lwanga ah bienemi pouki kokopie okokoma ndeko wana te yoza yo kolingaka système akopie kole te don nga navi nanga oalaaye t e zambe sala nga nazala loola abraham basariiceoy aaham asalgo asacrifice oyo acob asalayoookangoso nenge oaesalanazaeiaaazandenge azaa azala kozala malamu mingi binmasn mutu oyo osala eloko wana yebaki osala lisumu luka délivrance nzambe akobimisa na kati ya puissance wana ya diable parce qe soko luki délivrance te a la longe okomona bamanifestation y bamaladi bakancer ekóma kobeta bato akozea bamakambo wana okomona bamaladi moko boye bankombo moko asika ezobotama bamaladi okokende pas dorter bakompliatio bat bazokufa se kokufa parcee mokilio eza mokili moko bizar parcee apostasie bibebaki apostasie basignatan de la fin lelo yango tozomona bana basi bandekoa basi ntanke tolingi bino tokei koteya bino bobimana kati ya bapratike wana voila moto na nzambe etokokontinue sikoyo nainga nayeba bato nyonso oyo basi basali makambo yango ngai alingi ntango olobi bongo mpe oyebisi bango nini bakoki kosala mpo bakoeisami deja na mabokɔ to basali eloko oyo nzambe aza eh, kointerdire bango ndeti bato oyo deja basali yango papa chik mm. nalobaki deja ngo nalobaki yangonalobaki en batooyo babeta dea mm. bato oyo basali yango inoncim ayebi te mai esprit ya mabe eseng carne na kati ya role ya eloko oyo asalaki na so si wana nalobi keno mpo azala sauve mpo azala na mpe eye sengefo aleka na délivrance mis moto na nzambe biloko nyonso oyo basi baka kosalela wana kovimisa tolo eza teknologie monde évolue pet être tomonango na kala te me lelo e, o ewi parceqe teknologie ekómi likoló bami kozwa motu akomi na nivea akosala e, organe ya nzoto mabe yango e, euti wapi

Mm -hmm. diable aprofita na kati ya exce wana sikoy bandeko oyo bazosala biloko ya bongo bandekooyo bazosala yango eloko nga naosenge eza nini eza keno boluka délivrance sincere

parce que motu jamais okoki koluka oyo oh, tekinologie oyo oh, monde eza évolue navimbisa basem nasala eloko mwo na nzoto nanga bendeme eza peche sikoyo napesi no eh, exemple moko so osala oh, eloko ya bongo nde sikoyo ozwi nini nde mibali tou ya monde bakomi ya yo ubie keno yo na basnap na ba tiktok na ba réseaux sociaux okomi na beze okomi star beneme eza nango na sansi te enaeza litomba moko te eloko ez eza important eza keno bapratike wana eza bapratique diabolique zala propre zala smple soko omoni okoki tama rouge àlvre t ango aa ndenge moo normal sokomoni okoki kotama ayango banini bafan deter n batakana bilongi wana bos gapo baaaris yango te omoni olingo t ango a a ndenge moko t ezalaxs soomoni olingo elamba o oyelaayat nayo mai ezalaexcs te beoomx e diable aprofitaka na nsima na ngo mpo na koya sikoyo kozwa possessio na kati avi ya moto wana okoma esklave ya eloko wana nde omoni bato ebele bakomi baesklave ya ba, babiloko wana bakomi baesklave ya batonga wana afimbisa babasin afimbisa tolo na ye e, bamisusu omonabezobeta ntonga papa chik mpo na azala tonga ya, ya tentire Donc ba te belé, bazobeta batunga, abeti tonga po, asa asa na asa la pembe. Donc, encore comme le roi métis, ozomona. Alors, ba conséquences nango ezani nakata nzoto muntu. Donc, éco crélo ba maladie, éco crélo ba problème na vie et oromona diable ko luka toujours ko combattre yo bien aimé bi mana kata puissance a diable, luka délivrance. Bibelo bi soki mwana muntu sikoli yo, tu seras réellement libre. Et la vraie liberté est où tu as que pas diable, tu as que pas Jésus. Soko luka liberté la moki le

et quand il y a des gens à s'organiser. est-ce que ça peut être comme ça Qu'on s'organise par oui. rapport à quoi Par rapport à quoi On comprend qu'on s'organise ah. par rapport à quoi Papa Chik, au moins, mm. il y a des gens qui sont méchants. Il y a des gens qui sont maudits. o owi toza moiobaibio batamozanor de us nalungi <laughs> <laughs> okay. na retire mm. maloba mm. so, wala kasiok bo esisera nabbe bo esisera e pourkoi eza bato ebele bamilingi tebamilingi te motu nzambe alobi keno nzambe azoba na abraham alobi na abraham alungwana kati ya ndako ya bapara na ye eh. Alobi, je te montrerai na kola ki sont place oyokokende. Je rendrai ton nom grand. Tu seras une source de bénédiction. bénédictions. Akosa la source ali pa moli pona batu. Alobi okosa la papa yebikolo ebelé. C'est que na ko multiplié mokili, ba kokoma ebelé. Donc yo zambe asali yo, papa chic, to zanaba ba benga biso bazanga problème robota. Anzo lokabana. Mokomona mo na mo simoko aboti mo na buaki mo na na barabara. Okomona muta kobeta tonga pa bota raté. Ah!

tika zambetika zambe ye moko na moma oyo soki nose ekomi yakobota lisusu t o wana mpona gle nzamb ai soki zabe azesobana toilozabeei ana baza liamboli papa ik ndengeozanapapa a mama oznabana na yo ai bazaiambol ai aomaay tut oyo abetide tona aoate onaabomi de banat

oyebaka te luka délivrance lelo yango ozoluka maboto ozozwa te lelo complication ekoti obala na yo ma problème ya kobota epa na yo eza te nalobi boye nazal na solution mpo na bato oyo babotaka te bato oyo tu boza na problème ya kobota mama o ozolanda ngai nayebi pwissance secret ya zemi ya bamama eza eloko oy nzambe apesanga eza don oyo eza kati na nga bato oy bosala bapratike wana lukanano délivrance sok oleki na délivrance bieneme nakopesa bapriere bapriere eza kaka oyo nzambe akoloba na, so na ngai mama asala boye tosala priere boye tozongisa boye okomona nde nzambe akosunga yo tozomona batémoignage na partire ya makambo oyo oh tozoloba mutu moko abeta tonga ayebaka te mutu moko asalaka pratike moko ayebaka te alungola zemi plusieur fois mai aye libosoya nzambe atubeli a se a confesser alo bise ni na za peche na za mosumuki deliver ngai et mutabongo nzambe pe a kosungai et na za batbele bazoso bana za mazobotisaba za so, pesa batubana pourquoi pa yo mama pourquoi pa couple na binope bossa la stable aussi dans le nom de jésus ndeko tout au osana kataba pratique wana lungwa kana kataba pratique wana yeba koyeba yeba ke ndena za boye mwana bana baza important bana baza motuya mpo na ngai nakoki kolongola zemi te nakoki kobɛta tonga te mpo na nakanga mabota to ndete papa alobaki keno eloo moko olobaki oluakoluka kandmeme koyeba kodose parrapore ya nmbre botabota no eza bongo te soko olingi bobota te na papa boselela préservatif Merci bande merci Moto Nantambe. tout commis la sous émission. Mot de la fin et puis numéro de téléphone, tout conclure émission aller Merci Nabande bande Kotu numéro de téléphone est à plus 243 85 19 8600 plus 243 85 19